Tobondela. Okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Nzambe na ngai papa kisolokele lukelo, Nzambe na ngai papa dialunga na kiangani, Nzambe na ngai papa diangeda kuntima. Moko na bino misato ya bule na papa Simo Kimbangu Kiangani, mama Muluki ya Wanga Nzitani Marie Koko Kinzembo. Sa divinité ya ve Nzambi ya mpongo ntino wa mintino. Tokoti na 2025. Chiffre 2 na 5 ezali chiffre ya motuya 2 na 5 52 25 tokomi na ntango oyo oyo nzambe na ngai olingi olakisa mokili monene mpe nguya na yo yango wana kokola na nga obateli nga obomi mpe bana na yo ebele ti tokomi na mokolo ya lelo ya 2025 tokoti na mobu ya 2025 yango wana nkolo na ngai nakokumisa wana osanzola yo mpo tobongi na lokumu tata kumisama nkolo na nga kumisama sanzolama seigneur dondwa na yo na kati ya kiti na yo ya bokonzi na nkamba nouvelle jérusalem kumisama sanzolama mpo tobongi na lokumu papa simo kimbangu kiangani zwa lokumu kumisama kumisama Kumisama. Matondo mpe na nyonso ya bolamu oyo osaleli biso. Obombi biso banda bomwana. Otali bitumba na biso nyonso olongisi biso. Otali ba problème nyonso Nkolo olongisi biso, obimisi biso ba vainqueur. Tokomi ti na mobu ya 2025. Omoni mpe ba erreur na biso, otali ba erreur na biso kasi osali nini? Olongisi biso kaka. Osali mawa na yo esali kati na biso mpo ete okomisi biso na mobu ya 2025 na kimia nyonso. Bika kumba koya zituswa Nzambe ya mpongo tulendo. Matondo, matondo, matondo tata. Ane oyo tokoti Nzambe na ngai. Papa Simon Kimbangu Kiangani, biso bano toyebi yo. Biso bana no toyebi yo. Olobaki ovandi na kati ya nation oyo mingi bayebi kombo na yo te. Biso bano toyebi yo, tobondelaka na kombo na papa Simon Kimbangu Kiangani, ntinu wa mintinu kwa tulendo. Tala bana na yo bilombe ya nguya, bilombe ya, ya, ya nguya, bilombe ya nguya, bilombe ya mpiko, bana no obengaka bilombe na kati ya lingomba. Olobi bana babala, bana no mibali, misala ezali te. Misala ezali te, esengeli basala tata po ete bazwa mayo kosala ba mariage, po ete olobi mwasi na mobali na kati ya ndako sans mariage bakoki kovanda esika moko te. Pambola bana mibali, pambola pe bana basi, misala ba affaire makambo efungwama, bana na yo bapambwama po ete misala ya nkamba ezosenga tozala na bozwi. Pambola biso 2025 makambo ezala ya kofungwama. Mingi baza na mabala kasi mabota ezali te. Nkolo tala bakana bango, pambola biso bana na yo, fungola ba porte, makambo malamu epesamela po ete tosalela yo, tokumisa yo. Oyo ezali ntango oyo mokili esosola, eyeba Nzambe esika azali, po toyaka kotika ba offrande epai na yo, po ete ekomami na Bible tokopesa ba offrande epai ya Nzambe. Nzambe Molimo Mosantu, papa, oyo eza ntango ya Molimo Mosantu. Dondwa na okumisama na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem. Obongi na lokumu papa, obongi na lokumu. Kafuana ne ye muntu ko. Tata Simon Kimbangu Kiangani, kumisama. Nzambe ya Pungu Tulendo, zwa lokumu na nyonso. Merci na présence, merci na, merci na oyo ya bolamu, ya bolamu, na sekama, na cholama, na fingama. Lelo kasi otomboli ngai, opesi ngai mosala, tambwisa nga na ndenge elingi yo. Mamuluki ya wanga nzitani Marie, guide ngai, tambwisa nga kaka ndenge elingi bino, nasala oyo elingi bino, namitambwisa te, nalata bonzoto te, kasi nasala kaka na nguya na bino, natambwisama kaka na nguya na bino, nasala kaka oyo elingi bino. Matondo Nzambe ya Pungu Tulendo, tika ete okumisama na yo na nyonso, tika ete osanzolama na nyonso, okokani na moto te, otunda na nguya nyonso, ozali moto obongwanaka, tika ete ozwa lokumu. Matondo, matondo, matondo tata. Topesi ba famille na biso na maboko na yo, ozala na biso elongo ntango nyonso, okomba tata, mwana mpe Mosantu.